Yahweh Nzambe apambola biso, Yahweh Nzambe amona biso, pasa ya la biso lisusu bola mona ye. Vraiment, shalom, shalom. Mbote, mbote, na papa, mama, libota mobimba, bisika nyonso tozwami, na bolingo pe ngolo a Nzambe, asali biso ngolo tokuta asu na poko. Vraiment, bolimbi sipona ngonga, benga papa, benga mama, tozwa susu tango, elongo toka bola susu maloba na ye. Vraiment, lipamboli na Nzambe, na poko a oyo, eza susu, partage na biso, samedi ya lelo. Nzambe a mona biso, Nzambe a sa a biso subola mona. Tozo koba na sije na biso to bandaki nango le temps de Dieu. Bangonga ya Nzambe, tango a Nzambe na bomo e na biso. Tokendaki na soutema liboso, là-bas, un passage obligé pour Jacob. Lipamboli a Nzambe, oyo a bongisaki pona Jacob, abongisaki il fwele kaka na maboko ya Laban o azalaki noko na ye, mayambaki Jacob ne sengo, me bavandaki na kimiate. Na maboko ya Jacob, Jacob akendaki ye moko, de kuna piska wa pinzamba, pambola kie, pa pesa kie mabota. Tolobaki makambu ebele na katia. Soki nkola sali ongolu, olanda ba video na biso ele kaki, le temps de Dieu, 1, 2, na 3. Et l'autre, c'est la quatrième vidéo pour tout banda, deuxième sous-temps. Vraiment, on a invité yo, na kombo na Yesu Masia. Ce qui, zamba pesi yo makokyo, ya ko kabola vidéo na bande komi susu. To ko invité bande komi susu ensemble, to kabola sou malo banzam. Zamba ko zamba te, ko pambola. Pe li susu, ce qui a pesi yo li sou makoki, o luka ko sa, bonne na biso, na chaîne, na biso, ya YouTube, Bruno Espace Nzeza. Tobondeli elongo pona kokota na matea na biso. Seigneur merci, to recommande moma oyo na maboko na yo. Tika bolamu pe bolingo na yo e bomba biso, potambusa biso na bosolo. Yawe biso tokita yo noma. Tango lobela mitema milimo pe bomo na biso moba. Pesa biso bososoli pe mayela liloba na yo. Yawe bolamu na yo eza na partage na biso na kombo na Yesu Masia. Shalom, shalom, shalom. Matthieu na biso to bandaki na quatre passages. Proverbe 16 verset 4, Hébreu 11 verset 3 na verset 6. Verset 6 na totangi yango te. Matthieu 6 27, Romains 8 28. Apocalypse 22 18 à 19. Ngana yo lokola libota Nzambe. Tozana makambo ndenge na ndengo tozoyoka mikolo na mikolo. Kasi lido banzambe, ebongwa na kate. Eza, oyo bantoma bate yaka. Oyo bakulutu batu akala, bate yaka, batangaka. Yango ngana yope leloto zotanga. Eza lelia batu ezo bongwana. Banzela batu ezo bongwana. Misala batu ezo bongwana. Mokili oyo pezo zala modernize. Makambwa sikezo ya ebele. Meli loba ya sikeza la kate. Loboye lobama, yangonde bikisaka, yangonde pesaka bon. Le temps de Dieu. Na batango yanzambe, to lobela ki ba bit metan. Soko landi ba video na biso ko sosorango. Na ba, tan yanzambe, ti nezome ma biso na mates, esenge na biso ko sosora. Mwana nzambe nyonso, azana mabongisi yanzambe, banzelo nzambe abongisa pona ye. Moko na biso. Et mission na banzela o na batango nzamba fungoli boso na biso ate mosala moko songolo na mwana nzambe nyonso weza particulier weza kaka yayo yanga yande ko mususu ebalani bisika moko te eza kaka pona moko na biso propre pona moko na biso de na boy le choix de Dieu ndenga bongisa ndenga pona ndenga tambusa eza inévitable. Moto te akoko balusa yango, to moto mosusu azwe sika nzambe pona kotambusa moto te, eza inévitable. Seulement soki to sosolite tango yo, to koti pe negligence nango te o ezali mbongwana. La repentance et la conversion, de konanga le chemin de Dieu liboso na biso, to kososolango malamu te, to komitika na berreur pe na bechek,
et mabunga pe pasi koya liko na biso asala kalika monyo sona tina tozondi ma mokilo e salama na liloba nde na kondima tozondi zoke salama te na makambo e mona na kato e bongisa mana ba na boye alobeli biso su na Matthieu 6:27 na makasi maele na biso toko kite ko bakisa ata mokolo moko na bomo e na biso tozala toza basale ya nzambe Libota nzambe, otozana badon ba grâce, moto mokote, azana makoki ako bakisa mokolo, to ngoma, to suki moko na motuna ye, azalite. De na yango, isenge na biso kososola, banzela, batango, oyo pa bongisa po na biso, ndenge abongisa, ndenge wana pa zo luka kokisa, na bomo ye na biso. Tango liboso na biso, ebandite po na libala. Asambeli tango molai, lelo nzambe pesinga libala, ezape na tango. Tango na biso nyonso libota nzambe ezali te parce que balobi na biso za Moïse libota na yo oza boye te tango ezobanda na ba vie na biso tango tozwi connaissance ya liloba na nzambe totanga ki Ezekiel 18:21-24 tango moto azo umela na mabe oya yebi nanu nzambe te nzambe azo garde patience liboso ya moto. Mais tango, ngana yo toyebi liloba, to lukito kene na banzela mabe, to zwi konesansa nzambo, alobi meme bolamu to sala ki ekozala efase, liko na biso nkufa ekokote. Le temps de Dieu eza tango to zwi konesansa. Na premier soutem to kaboli, kamwa mouke vi ya Jacob, koko ya Abraham. Na Biblia, lipamboli na nzambe bandi na Abraham, apesi biso nda, ki sapoto sosola na Yesu Masia, Bilaka oya Abraham, ndezo mema biso to pambo la mananzambe, penze la lo bikwe fongwa maliboso na biso. Epe same la biso. Dena boye totala ki kamwa mokie vi ya Jacob. Ye oya zala ki na bilakeli. Ya papa na ye, ba promesse we witi na koko na ye. Menzambe ilifu akutana na ye a asireye. Ye moko abando yoka mungongwa nzambe, pe abanda nzela ye nzambe. Nzela o ezaki na makambo ya pasi, pe makambo ya bisengo. Me o nzambe alobaki azo kokisa yango. Nde na boye, toyaki kobakisa ete, ngana yo lokola libota nzambe, esenge na biso kososola. Il y a des choses, ezana makambo, ezana betape, oyo ezo leka na ba vi na biso. Oye zo ko exige. Onza bazo me mabiso toye balisu na mozindo. Tango na ye na bavi na biso. Paske na makambo misusu. Ya pas, ya kolela. Toko kansa loko la nzamba tiki biso. Mena ba tango ya zo leksa na bavi na biso. Tango to zwi boye bi aliloba na ye. To kompleta ki ango na Romain 8:28. Nyon se salamaka. Kolandama. Na posa nzambe likolwa ba oyo nyonso ye alingi pe ya bikisa. E kokoza na biso makambo ya pasi, tanto nzambe azo mema biso poto fongola vi ya intimite ya boyokani na ye nzambe. Azo mema biso po ateya biso, azo mema biso po alakisa biso nzela solo, azo mema biso po asala na biso bato ya mabonde, bato ya kotanga Biblia, to sosola lokola moto nyonso te, me to sosola mongongo nzambe na ba vi na biso. Soki tolandi Matthieu lelo moto nyonso aze enemi tolandi Matthieu lelo moto nyonso azo luka abonga azo abomengo parce que tana yende koki me voix ya nzambe yango te biso tolingi de na boye tozana ba confusion ebele me nzambe asunga biso pe amona biso il y a des choses makambo pe ba étape ba nzele bele liboso na biso. Oyezo lekela na ba vie na biso mais oyezo senga kaka biso to e batango nzambe. Soki tozwi bososola nzambe. Mbongwa na solo ezwi esika kati na biso. Bososoli oye me biso to sala nzela o nzambe abongisa na mission a pesi moko na moko. Ndekonanga to ko éviter les erreurs, les échecs pe to komona tango nzambe memi biso na oyo nzambe alinga. Lokola na Jacob azozwa libota pe mapambo ni na nzambe na bisiko ya kendaki na Laban. Bien ke, papa na ye pa zaraki beni. Menzelo nzambe abongisa kipo na ye ko kisamaki. Dekonanga, lelo tozo kota na Joseph. Passage na biso ya liboso ezali.
Genèse 45, le verset 1 à 8. Joseph Azalaki Mwana ya Jacob. Nabango de lipambo ya Nzambe Ezalaki likolo nabango oyo Nzambe alobaka na Abraham. Na Genèse 45, sima ya vie mobimba ya Joseph na makambo ebele oyo alekisaki. Na Genèse 45, 1 à 8, Joseph akoki lisusu te kobomba akutani na bandeko na ye, nde atalisi bandeko na ye, nga inde Joseph obino bolinga kiboko. Joseph ango aza nani. Nanda kotangi Genèse 45, de 1 à 8. Joseph aza nani. Joseph aza mwana ya Jacob. Oye babota ki na Rachel. Et Joseph bandeko na ye ba surnoma ki ye. Na Genèse 37. Nana Genèse 39. Faiseur de songes. Moto abandoto. Kanda ya bandeko na ye po na Joseph. Izali. Na Genèse 37. Bibe zota li sabiso. Tango papa apesi. Misolo. Bilia. Po akendo sunga bandeko na ye. Tango ba monye na mosika. Balobitala moloti abandoto. Na Genèse 39. Mais na Genèse 37. Bibe zota li sabiso. Koba loba oyo molobi moto abandoto kanda nana bandekone ya liboso ezalaki papa alingaki Joseph koleka bango ya mibale nyonso bakosolola na nkuku Joseph amemake pa ya papa ya misatu bandoto ya Joseph tango azolota bandoto ezolakisa ye nde akozala mokonzi likolo ya bandeko na ye na papa na mama bakonguma maliboso na Même papa n'a pas zaki na boso soli andoto te. Mais bango nyoso baloba kili loba moko. Est-ce que yonde okodondwa likolo na biso? Joseph ye moko alota ki bandoto. Azalaki même l'explication te. Genèse 37, 1 à 4. Au passage na biso mi balé yango nde totangi. Na ndako yo tangi Genèse 45, 1 à 8. Totangi na kombo na Yesu. Jacob demeurant dans le pays de Canaan, où il avait séjourné son père. Voici la postérité de Jacob. Joseph, âgé de 17 ans, faisant peindre les troupeaux avec ses frères, cet enfant était auprès des fils de Bila et des fils de Zilpa, femme de son père. Et Joseph rapportait à leur père leurs mauvais propos. Israël aimait Joseph plus que tous ses autres fils, parce qu'il l'avait eu dans sa jeunesse, et il lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Ses frères virent que leur père le aimait plus que tous, il le prit en haine. Il ne pouvait lui parler avec amitié. Amen. Awa batali sibiso kanda ya bandeko na ye, pona ye zalaki eutaki wapi. Papa lingaki ye mingi, ya mibale bandeko ne tango bazo kanisa mabe, ya zaiko mamakambo yo nyonso epai ya papa. E ya misatu bandoto. Joseph mwana ya Jacob. Lipambo yo zalaki ya Jacob. Zambe. Apesaka na Abraham. Abraham Isaac. Isaac ye na Jacob. Jacob aboti bana ebele 12. Ya mibali pe moko ya mwasi Dina. Aboti na basi mine. Denge toutai kotanga na premier. Toutai kokabola na premier sous-thème na biso. Na deuxième sous-thème wa Joseph oyo. Apona maki na papa lokola mwana na boli. Menzambe apona ki deza Joseph. Yangwa bandai kopesa meme bandoto ko libote sosola eza kozala na tango oyo Nzambe akosala quelque chose na nzela Joseph biskawa pilibote konguma melaye me bazalaki nanu na bosusolite ya koyeba kenzale kokota Nzambe
akobikisa bango na nzela Joseph moto moko ta zaki na bosusu même ye moko Joseph azaki koyoka mongongo nzambe na nzela papa nzamba lobaki nzamba lingi na 39 Genèse 37 nana Genèse 39 de awa tozo mona combien bayana ye baluki babo maye Juda ye ko intervenir toko ko bomande ko na biso te vomi to te ka bazui bateki baye ko kosa papa nyama moko iliaki na 39 batali si biso via Joseph e bandi na Egypte batu basomba ki e bateki e pa Potifa nini na Genèse 37 na 39 toko sosola toko sosola awa na Genèse 37 na Genèse 39 Joseph, tango azala ki pa papa na bango. Abanda ki koyoka mongonga nzambe pa papa. Azwa ki bando to azala ki na ndimbola na ngote. Me mokolo ba dmisye na libulu po babo maye, il y a quelque chose o ebimi na vie a Joseph. Azali susute oyo papa azo chérir, me akomi oyo. A ko comprendre po sa nzambe pa ko zwa bososo li même abandoto na motote menanza shalom shalom. Il y a des choses, des étapes dans ta vie ndeko yo zolandanga papa mama ndeko mwasi ndeko mobali na bomo inanga na bomo inabiso oyo ezo senga kaka tango anza oyo nzamba loba il faut ko kana tango na nzoka na tango na ezo banda tango moto azo zwa d'abord connaissance anza Joseph a vu connaissance nzamba za kaka ya papa na ngai te nzamba za pe ya ngai papa za mate pona ko kotela na bele la nzambe nzambe nda tambola nzamba banyo kamba ye meme na batu basomba ki ba iko teka ye pa Potifar meme na nda kwa Potifar papa za la kalisusu na Joseph te mais Joseph accompli le Dieu de son père. Abateli kobanga nzambe, pe kotika la nanzela solo libosanza. Bande kobatikali mosika, papa atikali mosika, oye na mboka mopaya. Mais Joseph garde toujours sa confiance en Dieu. Shalom, shalom. Azozwa bososoli mayele, parce que tant wazwa ki bososoli nzambe, deja na libulu tant balinga ki babo maye, nzamba kutana kinaye. A changé. Le lenge na ko mona makam. Le lenge na ko comprend les choses. A komo yoka mongo waza. Na Genèse 39. Choki otangi ango mobimba. Mengana yo tokotanga le verset 21 à 23. Bibelobina bisobo. L'Éternel fit avec Joseph. Et il étendit sur lui sa bonté. Il le mit en faveur aux yeux du chef de la prison. Et le chef de la prison plaça sous sa surveillance tous les prisonniers qui étaient dans la prison et rien ne s'y faisait que par lui. Le chef de la prison ne prenait aucune connaissance de ce que Joseph avait en main parce que l'Éternel a été avec lui et l'Éternel donnait de la réussite à ce qu'il faisait. Shalom, shalom. Si maya moi c'est à Potifar kolukaye makan. Joseph atali si moi c'est à Potifar. Nazam osale nzambe na kobanga nzambe pe na kotosa mokonzi nango ya sombanga. Iskapi nazam moumu. Même atana boumbu na ye, Joseph craint Dieu. Le temps de Dieu. Ezo banatango motazui connaissance. Tant que tu connaissance, exigence et zambongwana. Joseph a zana mbongwana ya solo. Ayebi ko inate, ayebi ko mitika na mabete, mayebi nde ko tosa ilobanza. Enzelo nzamba zo me maye, ataza na bande ko na ye pembeni te, me botosi nzambe, eze ilo kwa yambo, oye koko longwa te na vie a Joseph. Shalom, shalom. Bien qu'esclave, mais obéissant à la voix de Dieu. Bien qu'esclave, mais toujours soumis à la volonté de Dieu. Bien que Nanzela Naye, Joseph, Alinga Makimingi na Papa Naye,
Papa ndeko na yaza ki na lolenge moko a kovanda. Mena nzela o si mako kuta na nzambe. Joseph a zwi lolenge a kovanda non pas susu na ba, par rapport a bandeko na bolingo papa pesa kie. Mais lolenge na ya kovanda komi par rapport à la volonté de Dieu. Il est obligé de faire la volonté de Dieu. Shalom, shalom. Même la maison de Potiphar a été bénie à partir de Joseph parce qu'il était dans l'obéissance de la parole de Dieu, de la volonté de Dieu. Shalom, shalom. Il a compris la pensée de Dieu. Na Joseph en egozalate. Joseph a évité de profiter de la faiblesse ya moi si à Potiphar. A évité qu'on profite de la faiblesse, même à Baninga, Basali, Missouf. Joseph garde droit. Nzela na yezala sembo. Zambe, azoko apprendre Joseph la connaissance de sa mission. Boyebi, yamusalo nzamba pesye na nzela azotambo. Ozawa pili botanza. Le temps de Dieu. So ki ya solo sosola nzambo. Ya solo mbongwane zane sika na bomo inayo. Zambe, oya tambola ki na Jacob, denge to banda ki na premier soutem la biso. Na batango na yepe na vina yo, so ki pa zo tambola na Joseph, aza pe na bilembo. Na banzela, oya zo me mangana yo to sosola. Notre mission ici ba, parmi ba bit na biso to lobaki, Mokona biso, azana mission moko particulière, ici bas, ou bien sur la terre, oya te kotika bat. So kinzamba salangana yongolo akoye ba, yepona no bongo la motema, to zo ka maloba nzamba. Zamba zo sala yongolo, na maloba oye me ma yo bongo la yastolo motema. Na tinete, atalisa, yo akotisa yo na banzela na yo. Na tango ya bongisa, atalisa yo mission, mosalo ya kelela yo, oya sali yo ngolo pe selaye motema na yo, pe bomo ina yo mo. Shalom, shalom. Dekonanga, na bongo toko sosola lisusu na Joseph. Dekonanga, tango abimi na maboko, ya mwasi, ya Potifar, moto nyonso azwa ki e coupable bien ki azala ki coupable te mwa sa Potifar anganga ki tango Potifar aye amemi Joseph na boloko paske ayoki o mwa si ayebisaki mais tango ake na boloko biska to tangi a trouvé grâce elonga na yo pasi na biso eza kobanga nzambe E komi eloko akimo paya. E komi eloko ezangi nzela na katikati na biso libotanza. To trouvaka la bonté de Dieu par rapport à l'obéissance de sa parole. Tango Joseph a tosi na banzela na batango nzamba zo fongola liboso na biso. Bola mwa nzambe zo bakisa. Denge moko e fongwa misu likola Joseph. Dans le temps de Dieu, Oyezo fongwa ma na vina nga tango tozwi connaissance a liloba. La bonté de Dieu nous accompagne. Unique condition, l'obéissance de sa volonté. Est-ce que as-tu compris la mission de Dieu dans ta vie? Joseph Lokola comprena ki atika in obéissance. Bibe tali subiso nzamba fongo li sou bolamu na ye. Likola Joseph. Même biska zo kene na boloko, nzamba sali a trouvé faveur. Mokonza bolo kwa te lu sou loko la kapita pembeni na ye. Shalom, shalom. Wana vi ya Joseph. Mwano alinga maki mingi na papa. Me kokola na ye. Malamu mingi. Me sima mwa tango na aja 17 ans. Encore très jeune. Zamba permette. Deko ya ta zana bilaka nzamba. Ata zana mabongisi ya nzamba. Zamba permet à leka banzela passe. Mais banzela o monde ko azo leka, c'est le temps de Dieu, de fongwa mina vina ye. Esclave, azo bikatangwa passe, mais la connaissance de sa mission
Et l'obéissance de la parole est comme objectif naïe principal. Joseph a zopate la espérance kondima na makambo nano a monite o nano a yebite na zopate la yango. Omonete nzambo ya lotisanga bandoto. Nzambo ya meminga na nzelo ya bate linga liboso aliwa. Ako memanga tibisika ninga mema. Na tika la fidèle ata lobi nanga na zomo na likambote men yende aza kapab. De la même manière, capable de tout. De la même manière, na vina yo, na vina nga, na banzela tozo tambola. Est-ce que yamba lilo banza? Soko zana connaissance a lilo ba, tala malamu vina yo. Totala malamu ba vina biso. Est-ce que mbon wana penza ou eze exigence, ezo esika? As-tu compris la mission de Dieu dans ta vie? Okomitika te, baye bisa yo, luka tango anzam. Moko sosola, boye bi anzambe, nde zo koti sa biso na tango anzambe. Shalom, shalom. Joseph, na libulu, de abandi tango anzambe. Tango azo bima na libulu, eza po Joseph azala susute, Joseph fo azala ki liboso na nda kwa papa. Azala Joseph fo malgré az na ye a 17 ans. Na azala na ba decision. Oyo etikali libela na vi na ye. Pour Dieu, parce qu'il a compris sa mission. Zela passe, mais pour nanga, zamba bongisa quelque chose. Shalom, shalom. Deko nanga, Joseph, akokota boloko, mais akoya komo na mabongisi on zamba loba pona ye, na age à 30 ans. Genèse 41, verset 46. Âge à 30 ans. 13 ans passés. Est-ce que Nzambo yo a kosa ki? Te Nzambo a kosa kate. Il a kana yeza solo. Aloba na yo nini. Est-ce que yamba pena li loba? Oya loba no a kokokis. Oya loba na biso a kokokis. Genèse 41, verset 46. Bible lobi. Joseph était âgé de 30 ans. Lorsqu'il se présenta devant Pharaon, roi d'Égypte, et il quitta Pharaon et parcourit tout le pays d'Égypte. Liboso a falo, kwa zwa bokonzi, na age à 30 ans. Mais po abima, nanda kwa papa pe mama, tout en matiango, na jeunesse, 39, 37, pardon, le verset 2, balobi age à 17 ans. Est-ce que ce l'âge des hôtels s'abissotant en Zambé? Est-ce que Libala des hôtels s'abissotant en Zambé? Est-ce que ministère des hôtels s'abissotant en Zambé? Tant en Zambé zo banda na bavina biso. Tant otozui connaissance ya liloba. Des hommes ma bisotant en Zambé fongwa maliboso na biso. Connaissance ya Nzambo. La connaissance de la vérité de Christ dans nos vies et de sa parole au essengé na biso totos de temps nzambe fongwa mili boso na biso ça na ebele ba ina nzela nzambe babalaka avant babongola mitema. Est-ce que tokolobela bango sous temps nzambe po bango babala déjà avant té ça na ebele ba nzela nzambe peut-être bakota ka na nzela nzambe babandaka pe ko exercer ba ministère mais ba yeba ka na nzambe té. Exemple à Paul, il y a Nicodème. Mais tant qu'on va vivre vraie connaissance, le temps de Dieu commence par leur vie. Et ça n'est belé, bah, il y a un zéla en zambé. Bah, ça l'a déjà dans ma entreprise. Employé, toi, il y a mon compatron. Mais tant qu'on va y aller en zéla en zambé, tant qu'on va y aller sous soutien en zambé, et un dernier évangile à l'élevé, ils ont présenté. Seulement, Moutounio se fasse à l'élevé. Non, ils ont la parole. Zamba pambola ki Abraham. Il pambolo ezo ki te tina Joseph. Mais pourquoi ba koleki sa batango a passe pour babi ka li pambolo? Le temps de Dieu. A koko permettre batango a passe na vi na yo, tika komona kaka bandoki. Na wana, nde le diable.
a ko profite ko luka ko détruit yo ko zongi sa yo li sou sou na passe. Si le temps de Dieu est mal compris dans ta vie, dans ma vie, Joseph l'avait bien compris et a saisi son temps. De konanga, toko zwa direction mou sou sou. Toko kanisa toza kaka na kondima, mais toko zala na kondimo eza ya solote. Toko mona kati na biso, mokili to misala nyon se ezale li nyon se zwa na mokilo yo, eko tambu sa biso. Na kati na biso toko mona tango nyon so, to luka tango ya biso. Tango ango eza nini toko yeba yangote. Kati na biso toko mona les ennemis partout, bayini, bisika nyon so. Toko mona resit na nzela nyon so. Zoka nzamba bongisa kate Joseph, amona ba nzela nyon so. Joseph pona ye, nzela moko esengela ki pana ye, ezala ki nzela droiti, kotambu sa malolenge esengeli. Joseph aeba ki kote kate, aeba ki kosomba te, ma yeba ki kotambu sa malolenge esengeli. Meme tango a se presente li boso a Pharaon, balobi motoloko la yo akoko sala misalo ya zalite, yo moko zwa esikao. Shalom, shalom. Toko mona, le démon partout, ata mouta yo ki moutou passe, démon. Ata moutou saliboy, ata échec moko ekoti, démon. Te. Le temps de Dieu dans nos vies, et koko meme la bisope batango a passe. Et koko meme la bisope batango ya kolela. Mais ceux qui te comprennent de volonté en zambe, to comprendre mission o ya tinde la biso. Mission a sali biso ngolu to bongo la mitema. De konanga to kope sa eli sou elikia. Joseph a kosuka na nzela te parce qu'il a accompli sa mission. Shalom, shalom. Tango pe to tanga ki Jacob, to tali sa ki eta sali 20 ans nanda kwa laba. A koka ki pe kotika, bobali sa ki nga deja Rachel. Nga na linga ki leye apre 7 ans e koki boye. Te, il va continuer parce que devant lui, c'est la voix de Dieu. Denge moko pena Joseph. Azana posa yaloku mute, azana posa koko kisa maloba nzambe, posa nzambe na bomo inaye, yangonde sengo ya Joseph. Dekonanga, ce qui te sosoli te le temps de Dieu, te le temps de Dieu, za mal compris, na vina yo, vina nga bana nzambe. Dekonanga, toko mona ba demo partout, donc, au fond, la mise ou qu'on veille sur l'autre. Comme mon n'inga d'azo, mais ma malheur pour n'anga. On a nini azo doa, on a nini nga azo doa. On a nini yebo. Ça, c'est le diable. Y'a votre mon évangile, les autres tournés, ka kanabiloko. Le diable, azo ya comme ma bato. Ba bungisa, bo sosoli atango anzam. Bo sosoli oyo, ezala erone, ezala yalokuta. Ezalo ezo me mabato na nzela nkufa. Moto abanda ko veye likolo ya baninga na ye bato. Me maloba nzambe za nesika te liko na bomoy. Ko banga. Soki nzambe atali singa likambo boko yo kanga na kosambe la supo na yote. Bana nzambe bakomi o banga. Deko nanga liloba nzambe za wapi. Oya biki sa keza Yesu. Ni les églises, ni les religions. Ni moto songolo akwa ko biki sabiso. C'est Christ par sa parole. Bible lobi, atinda ki liloba, liloba nde biki sa ki pe kangola ki bato. Nanzela kufa ki pe sa ki bomo. Eko nango za wapi libota nzamba. Le temps de Dieu dans nos vies. Ceux qui te comprennent nango mabe, les troubles, les retards par rapport à rien. Bana nzambe, bazo tambola na makolo. Papa quand nous basotons pour un ami tout cas, retard les années likamonini. Est-ce que nzambe alobi na biso na Bible, moi nzambe nyos a rotambo la namu tout cas. Et comment mawa? Le retard par rapport à rien. Zoka motonyos, nzambe ça est obota ma moko na biso ngonga na biso. Quand après si moko na moko mission est différent na mosus. Jacob papa a sa na mission mosus. Joseph père a sa na mission mosus. Nzambe mona yo libota na nzambe. Ce qui mal. Ceux qui te comprennent mal, mouté, pardon, le temps de Dieu a mal compris, quand tu n'as pas de pauvreté, sur le plan spirituel, matériel, moral, et qu'on l'a
L'ignorance est cause esika. Makambo andenge na ndenge. L'escroquerie toko bika yango. Nos âmes et cause la enclavée kokota na babolo kwa monguna. Ma confusion. Si le temps de Dieu est mal compris, ma division, ma toba kokabwana na bosolo ali lo banzamba. Domination à monguna et cause esika katikati na ba conscience na biso pe ba âme na biso. L'esprit à séduction. Et qu'on y a qu'on régnait au milieu de nous. Joseph a tika ki tango te na makambo. Ba frère na ye, ba serva ki lokola be escalier. Moi sa Potifar a serva ki lokola escalier. Nandenge nin. Ata monguna kwa eko sale la bango. Ata nzamba kwa eko bongisa banzela ndenge na ndenge. Joseph a tika la ki fidèle. Nyonso ezo yapona ye, ezo memaye atombo wa malisusu. Koma des escaliers, escaliers, eza betape, oyo motazo mata, po akende tina somme. Eza na se, peza na likolo, biska wape ezo souka. Zoka motopa koko banda be escalier, akwe ya glisse akena se. Ifaza asuna makasi ya ko bandela. Petete likama, tantôt a eu décision à commenter sur l'escalier. Pour na Joseph, à ta passe, à ta colère, au bande qu'on a eu, bah quoi qu'on m'a dit, ça n'a monté manaye, sa décision, rester fidèle à Dieu, zambende a eu bien mal. Il bosse à moi, ça Potifar, a eu de s'embatter, parce que bah yo qui moi si à mon cause. Sa décision, restez fidèle à Dieu. Pour tout ça, mbala mon côté, mbala mi balete Bible lobi à plusieurs reprises. Restez fidèle à Dieu. Deux escaliers. Et ça n'a betap nzambazo me mayo, ezo ko se présenter devant toi comme des escaliers parce que le temps de Dieu est devant toi. Peut-être stérilité. Peut-être moussala. Peut-être libal, yango te tango nzambe, mais eza kaka beskalye na tango nzamba pesi yo konesansi ya koye baye, kondima ye, nyon soyo, peut-être mukanda, eza beskalye, o nzamba zo memo kota li sou ne intimite malamu na ye, bo yo kanya mozindo na ye, tango alo sambo, tango akotanga malo banzamba, tango akoluka oye baye li sou, na maye le to makanis na yote, mena kope sa ye motema na yo. Bon wana solo ezo esika. Ako kwe sa le zere le fote. Oye kwa ko domine ba vina biso otre. Poto perse nan zelo arte biso. To so so la kabatango na ye. Koma le demon le lo baza vi partout. Mouta yo ki moutou pasi demon. Mouta sali boy. Bako nimi sabatou ba demon. O lo biez al offrande action de grâce. Ko ba demon o bakwe. Te. Malobanzambe zo bunga liboso na biso. Le temps de Dieu est devant nous. Est-ce qu'as-tu pris la connaissance de ce Dieu? O pesa e deja motema na yo. Toyo yaka pona bato. Non, zamba zana posa na yo. Azana posa na yo. Joseph, bande konaye pe moi se a Potifar, bazara ki de escalier. Ba oyo ba tindi ki yake ndesu liboso. So ki d'escalier ezate, moto moya mona sommet ezate. Il faut d'escalier zala, pou moto a kenetiki non na likolo. Bazala kinde d'escalier, ba peki sa ki ete. Na mabe na bango, na banzela nyonso babane ki kome maliboso na ye, ezala ki po ya mata li susu kole. A luka li selo nga nzambo, a bate la li susu boyo kaniho. Zamba mona yo, zamba pambola yo. Lendi tozo koba na soutem oyo, koto kende li susu na soutem na biso amisato. Saoul en bien pour David. Zambe apambola yo, bonde la pona biso, bonde la pona lingomba, bonde la pe pona yo moko pe li bota na yo. Kosenga nzamba sunga, pe abatela. Ape sa li suma yele pe makasi. Deko nanga li boswa li kambonyonso, meme na mate andengo zo yo kanga komaka ba pasaje bi. Zwa katango ya kotanga, kososoro toka boli, nani lobe, balani to e balani.
le temps de Dieu et bandita momotoazi connaissance y anzam. Alota ki bandoto, metan wanzam e bandaki na notena. Nakati alibulu, visika wapi akomi na suka, deboye bi anzam. Pe makambo nyonso, e bandiozo e sika na bomoye. Seigneur, pourquoi qu'on permette kaka nakati alibulu? Moi na 17 ans. Mais oyo bongisa pona ye, il faut yako bika ngo tina aja 30 ans. Ça, ce sont le chemin de Dieu. Banzela nzambe, eza inévitable. Babongo li sakangote, baningi sakangote. Loba tozanga kozwa bososo. Mais ceux qui tozwi déjà bososo la nzambo, exigence eza na bisoka kambongwa. De l'autre tondi na mangomba, na ba famille chrétienne, ba communauté chrétienne, bande kwa tolérance, bande kwa ba frère cool. Toza la kaka wana katikati, te. Soki mbongwane ezate, lobiko ezate. Parce que banzela nzambe pona bomo inabiso, toko bika yangote. Emisio nzamba teli kona biso pona kobiki samilimo misusu, eko zoe sikate. Ufa, liwa, pasi, eko bila bavina biso, mabota, pe banzela na biso nyoso. Nzamba pambola yo, tokutani lundi na pokwa. Ensemble, soki nko la pesi yo makasi, loko kabola video na bande komisusu. Pe Elongo, lundi, à partir à 20h, tous à la bisonnion sur Elongo, en ligne, Koto Kabola Soumalobanza. Shalom, shalom. Nzambe apambola biso, et nzambe amona biso Yesu. Shalom, shalom.